na bango na force derrière bango na bango moko baza paralysé na butu alelo mususu abimi na mibu azo boti kayé bon kakate tika bango ba ya keba libana keba mutu nyoso ba lobe ko kiko balate na paralysé alliance wana na paralysé alliance wana na paralysé alliance wana ozo bala ozo bala ozo bala na kombo na Yesu ataba lobi yoko bongate na butu ya lelo parole na bango na renverse ago ozo bonga ozo bonga ozo bonga au nom de Jésus akobalate akobalate naza marabou naza marabou mne oza la marabou oza la toki oza la nainga na luanda azo bala naza kana maya munene maya na yo o maya na o kama kuna o kama na ngola bisika nyoso bacheyo eza la nase ya mai eza la nzete songolo eza na zamba ya village na bino eza la wapi na serkei eza na ximitie na panzi anko na kake ya bolimo setu na libere yo na butu alelo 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 mabo shalaba ya teke mayoka paya tagaba yokangai mutu yoso oyo azaneti Judas na yo mutu yoso aza instrument ya satana na kati jujumo ya liwa mabele fungwa maeme la bango na kombo na Yesu Masia yokangai oza awa basasa kayo babele la kakombo na yo keke pa na yo ki mukongo amolimo satu alo belingai bazo bele la kombo na yo keke pa bisika bazo bele la kombo na yo na ndoki zikake ya molimo satu epanza eparalize bango edetrui musala bango na kombo na Yesu oza libere oza libere oza libere Boy! Yoka, yoka, batye yo na se ya tombo. Mon Jésus qui a appelé Lazare. Yesu nanga benga Lazare. Abengi Lazare. Il a appelé Alobi sort de là. Et malgré bakangi maboko na makule à Lazare. Lazare abimi. Il était sorti. Bisika nyoso bakangi yo. Bisika nyoso batye yo. Eza la batye bino na zungu. Na appelé li sort de là. Sors de là! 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 Richesse na yo bimi. Abos alabaya. Aya nene keye. Aya katabayata. Bisika yo soba cheyo. Na bimisio na butu alelo. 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 Na kombo na Yesu. Butu mwaka ganga na bimi. Loba na bimi. Loba na bimi. Bako yako tala yo bako mona yo lisusu kunate. Na lobi bako yako tala yo bako mona yo lisusu kunate. Il n'est plus ici, il est sorti. Il n'est plus ici, il est sorti. Alléluia. Il faut koufa. Donc moi qui l'ai moli moi insomni. Azana kako la la terre. Donc quand on pense malade, il y a mouto koufa. Donc il y a un jour, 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 il y a un
elle ne dort jamais. Ton père ça quand mon lit moi somme là koufa. Azo malade mon tout à comme mon lit moi ya insomnie yo son asia mukongo na ngai na benga na yo vaton. Kuti ale loko la la bongina ti bébé. Na kombo na Yesu. Mon lit moi yo so ya cancer. Na benga na yo vaton. Na kombo na Yesu. Mutumo kwa ganga na bikisame. Na kangolami. Na bimi na place wana. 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 Au nom de Jésus. Ganga makasi trois fois na bimi. Bete la Yesu maboko makasi. Acclamez fortement Jésus-Christ. Agabus. Alléluia.